Omonaka fafuni, fafuni, fafwada, fafit, fafiu, fafiu wana bapesa ye fufu na ndako wana. Mama wana azofinga mampata aleisa fafuni, papuni, soki babenge pafuni, pekisa mbwa na yo mpo azofinga mama afungola makolo alambela yo fufu. Eza malédiction. Baadopte yo, bafuteli yo classe, lelo azobenga yo pafuni wana parce que olalaka na ndako ya mama wana. Mobali ya mama wana, Ngiama Werrason ya Noel, nde moto apesa yo vie. Pafuni ye ozalaka wapi ntango mwana na yo wana ya liboma afingaka bamama baninga? Fimbu na Fimbu News, Ken Piana officiel. Bonjour, alors si vous voulez des bonnes infos sur Paris, ce qui se passe, tout ce qui est super, il faut suivre Fimbu na Fim. Top, très bien même. Vous avez des soirées privées, des soirées VIP, des anniversaires, vous avez des concerts à filmer, tout ce qui est cérémonie. Contactez Fimbu na Fimbu News avec Ken Piana, ils sont là. Avec Ken Piana. Tobetala kaka makofi. Il faut suivre Fimbu na Fim. Tolobi tuko na Fimbu na Fimbu. Biso na bino, biso na bino, tokobetala kaka makofi. Tobetala kaka makofi yango. Ken Piana. Fimbu na Fimbu News, Ken Piana officiel. Voilà, très heureuse de vous retrouver encore sur Fimbu na Fimbu News, hein, de Ken Piana Pitopale, c'est Laura Chou, bébé de la presse congolaise, Laura Chou Mawete. Mikolo babi bomesana biso kaka boye. Donc moi suki mukie, tozongeli cité en bas lycée, parce qu'on a lycée qui sans boucle d'oreille, hein. Donc nous savons vraiment vous informer, c'est notre devoir. Nous avons nos informations entre moi. Donc kana mutu oka boloba kana yamba, na ko yamba ka pe ka pe na ko tika te. Manique de John, Manique de John, babi. Voilà, ko yamba star, plaisir à trop. En tout cas, voilà, Manique de John, oya bino Manique de John. Donc tobeta masolo, masolo ebele ebele ebele, parce que bato bazalaka soki bamoni ke Manique de John kolana aza vraiment off na batelefone na ye, bacontacta mingi ngai ke non, Laura Chuma, Maniki aza wapi? Maniki aza taka, bato baofinga ye alalaka te. Nayeba bino Kimpavita, hein, donc Kimpavita ndona. Donc tobeta nde masolo ebele parce que ayaka na site na kombo mo boye mkades mo boye azofinga trop Maniki de John. Yango ya vraiment mpona droit de réponse, pourquoi pas répondre? Mais avant napesa invité na nga parole, je dis bonjour à celui qu'on appelle Formule Asuka Papi, le roi Bilanga, Héros Bilanga Mbongo, Laetitia Olengo Motema ya Toto Nami, HP Redo, Junior Musuku, prêtre José Ndombe dans Babi Boulot toujours, Babi Base toujours. Manique de John, bonjour, boni? Laura, nga bayambaka te mingi, babangaka. Eloko nasepeli mingi wana, nga na minute oyo image mbwa moko ya pembe akende epa mama. Akota nganga, bapesa ye liboma. Na témoignage wana, bamema ya kele poto ya délégation, ndenge mwana oke ya clando, ye akenda ya délégation. Mama, alakisa na biso mama. No, on voit la folle maman qui a mis la folle fille au monde, hein? La folle maman qui a mis la folle fille au monde. Lakisa biso elongi ya mama na yo, eh, mokadete kodefa mama bato te. Mpo ngai na elongi ya mama na yo, omoni ntina boya kolakisa mama na yo afandi, alati elamba pembe, eyaka mpo na respect. Mais okoma pousse sikoyo nga nalakisa mama na yo. Ngai na nga mpe batinde, omoni na bima nobimisa biloko ya senti, nga babwakelaka nga ngo, nabengaka alo ndeni yaya, bofuye, bofuye na nde eza na nde bafuye yo, yo nde oza babi manike aye ata komela ata sucré. Nga nalingi oke na nga na mama wiva, toke pa Loris la Congolia mpenza na ngana na ye wana ofandi, tokei mpenza mpo na nganda de play de restaurant de play epa mama chez Jancy là, même na Bruxelles, oke même na Bruxelles chez Jancy na gigolo, bali oloba osala plein ndenge Zakaria banda osala na Lingala facile, plein ndenge tomona balora tendance bakenda poto, basala bamarlene Kasanga, basala baémission na babalabala. Mbwa ya ndako, yo tofinga otika na kati ya ndako, finga na libanda poto ya ménopause. Mama na yo, mama na yo, mama na yo ya liboma, mwana ya motu ya liboma. Bebe nanya bebe, naza sikoyo esengo wana bebe. En tout cas, bamama nike kaka boye, donc mpona seka naseki na ko alors mpo na ngai na bakisa. Mikili. Eti na ngai ozokokobima te, bakoma leader yango bozopesa mwana te, otindeli mwana leader na yo infection titititi, aye oboya nani baya likolo, infection eleki. Oza kaka yo kei babemino awa, kaka yo bazoteka yo, kaka yo bazosombo te, kaka yo obebisi makambo nyonso na album na bobimisa générique esimbi te, bobimisa boye ezosimba te, orchestre mobimba esimbaka te, orchestre mobimba bafika, tomonaka mbwa moko apembe abandi kofinga, batie eka. Sikoyo ngam na tiaka eka, eza kaka nga mpo nga alingaka baimpoli te. Moi, tous les filles impolies, je vous injure. Mais baimpoli nyonso, bibembe na bino, baimpoli nyonso, baimpoli nyonso kokufa, tous les enfants impolis, tufi na yo impoli, mama na abota impoli, yango abela liboma, mwana ya moto ya liboma. Manique de John, tobakisa kaka. Place oki ovanda wana epai ya mwasi ye kuta abakisi malédiction, abotaka nanu te. Oh, bango bakozwa wapi ya mwana ya bénédiction? Oyebake mwana ya bénédiction, oyebake mwana ya bénédiction. Mokonzi. Te, ye komoni mamboli ezaka neti nga nde nayaka pa Jonathan ana oya pa na bino mingi, azwi nkombo na bino bani bamawete, botiki na bino mpe kaka bamwana sere bunga naki olala na papa na bino, naboti mwana mama bino na kanda wana, asambeli nga Nzambe ayoki libone liboma. Sera témoignage ya mama Olangi, délégation mwa mama kenda na délégation, azaka na ntango moko abeli, bazwa batia ye na centre. Ntango oke poto, luka ta osunga mama na yo. Awa nga na awangana te, parce que ngai na assista na RTG, asisi osala émission, akosa ngo nazokende adoration. Mama Olangi ezalaki lokuta, abandaki kokende kotikela mama na ye mbongo po batindela ye ya centre. Alakisa so mama na ye aza na poto, abaka mama bango azala na poto, alakisa mama ya bana wana batania te, alakisa mama na bango. Nga na yebelo so obimisaka ye mama na batania bana, obimisa mama na yo, ozo comprendre? Ovandi, oke poto, poto yango okei nao ya klando ya pasi, klando ya pasi, loko akomeka te, passager clandestin ya mwana mwasi, mpo okotaka na frontière mo na mokonzi wana bifo alalo kaka klando ya pasi. Ngai nakenda poto ya Njili, Roissy Charles de Gaulle. Papa na nga amemanga poto ya clando te. Et puis tobandaki kotambola na voiture na biso ezalaka, c'est des corps diplomatiques. Mon père était le conseiller particulier de Sakombi Inongo à l'époque déjà. Quand on parle de Sakombi Inongo, bana poto boyebi, mon père était son conseiller privé. Alors yo, ntango ozobetelanga masolo ya Moscovitch, oke na balivre, okomi, bazwi papier ya ressemblance, bapesi place mpe okei, olie kutu bamema na losambo, bamema na losambo te, okomi na ndako na bango, ozofinga bato, okoti na kati ya chambre. Mpo wana afingi na kati ya chambre, mokolo ndako wana ayebi teke bazofinga, mpo mokolo ndako wana ekomba tel kele tufi na ye, ekomba obota mwana te. Ayebi konga mwa mwana oke na ye mwa basale jeune, bah oui. Mokanda mwana poto, bafaveur ebele, bafille, bafemme seule baliaka mbongo bana. Sikoyo yaya na ye wana, place avanda wana, Miriam wana abala, abota te, asilisa losambo ya koluka mwana. Bible ebandaka na Na Genèse. Genèse ti na Deutéronome. Te, Deutéronome te, ti na Apocalypse. Apocalypse, ouais, je reste mayele asekenga. Sikoyo moto ya ndenge wana avandi, azofinga mama pasteur oyo. Tala kaka, eh, mama pasteur, mama Sylvie Mampata, papa na bango Sacramento, amwana ya vie sacré. Oyo avandi na kitambo ayebi vie sacré te, oyo avandi na banda ayebi vie sacré te. Lokuta. Papa na ye abanda kosalisa bato, ye tata ya bango, tata ya bango asalisa motu te. Mama na ye moto ya liboma. Omoni, tala descendance, race de Caïn, hein? Sikoyo nga Abel, moya boma nga eza te. Abel sikoyo, Abel na nga sikoyo nasangisa na Kipamvita, danger naka éveillé, amemi nkombo na nga partout, amemi katiere moko ya kala awa, basisa kosalela nga badwau, basisa kosalela nga nyonso. Katiere wana deya papa na biso abeta ye, eh, papa na biso abeta ye na deka, na kwesa ye kao seri na papa na biso abeta. Wana makambo ya kala. Na conférence déjà azoyebisa mwana wana Karine, abi aolakisanga bango. Mama oyo azofinga wana abokola leader na ye oyo abengaka Papouche, Papouche, Papwata. Abokola ye, alesa ye, atangisa ye classe. Mama oyo azofinga wana, moto oyo akobengaka amona lokwa Nzambe, Papouche. Ngai naza na rapport na Papwana, Bakioto, Bafufu, Bafufi, Bafuni, Bakili. Mama wana apesa ye fufu alia mpo azangaka fufu na ndako ya mama, mpo azangaka fufu. Leader na ye azangaka fufu na ndako ya mama na ye. Yango nde akenda kozwa kolia fufu ya mama wana, apesa ye place alala. Lelo ezofinga moto apesa Fafuni fufu. Ntango akomaudire Fafuni, ye osuka wapi? Mpo Fafuni mpe aza deja maudit, mpo makambo to ezosimba te, miziki ezosimba te. Ye efa balola mokili boye mpo asala album esimba. Omemeli ye mpena bavrai malédiction. Omoneka Fafuni, Fafuni, Fafwada, Fafit, Fafiu, Fafiu wana bapesa ye fufu na ndako wana. Mama wana azofinga Mampata aleisa Fafuni, Papuni, soki babenge Pafuni, eh, pekisa mbwa na yo, mpo azofinga mama afungola makolo alambela yo fufu, eh, eza malédiction. Baadopte yo, bafuteli yo classe. Lelo azobenga yo Pafuni wana parce que olalaka na ndako ya mama wana. Mobali ya mama wana, Ngiama Werrason ya Noel, nde moto apesa yo vie. Pafuni ye ozalaka wapi ntango mwana na yo wana ya liboma afingaka bamama baninga, eh? Seke yo moto otindaka ye, eh! Pafuni otindi timbwa na yo afinga Mampata ya solo, eh! Pafuni wa moto mabe, eh? Pafuni. Pafuni chez toi. Ah, chez toi yo na poto koloba yo poto okosa bato nyonso nga te. Yo na poto na minto bako daya nde baza mundele ayebi même pas. Oyebi ke na Ronald Trump ayebi même pas que oza poto, oza France. Ayebi te. Macron, président na Macron. Macron ayebi te mwa mwasi aza na France. Po akoti clandestin. Nde ba nde eza na mairie ya nini azofanda. Nzambe na bazozela nini bafunda ye na mairie babimisa ye ko. Yoki oloba yo oza na chez toi, munde nini yango yo koti centre tozwi yo kasi na poto apesa bato ndako ncanga na classe nini yo tangi, na cours nini yo sali, na combien de mois yo okeba peso ndako oyo bagesi te oyo apa yano Miriam abotaka te komba ebembe na ye yango mwana apimela ye mwana, Nzambe apimela ye mwana. Lokola Pafuni azokanga yo te, lokola Pafuni atindi yo te ofinga moto apesa ye fufu. Modi Pafuni, modi Pafuni, modi bani. John babi oyo eza mingi faut totikela Manique de John temps aloba parce que c'est de trop, hein. Motu oyo ozokeye mosusu poto na nzela pasi na ndenge aclan eloba ata Manike e okomi kos'attaquer na bafemme oyo baza baleader oyo bazosala fierté ya musique na biso, ozobebisa bama fofinga baleader ya bato. Abebisi tili tata kaka mwasi ya Pafuni akeliko infection eleki lelo. Lelo Pafuni aye na infection oyo, lelo aye na gonocoque, lobi aye na sopis, lobi aye na syphilis, lobi kuna aye na pénorragie, lobi kuna aye na nini, lobi kuna aye na nini. Mwasi abi nga a zemi eza te, kaka kokwanya na préféraki okwanya kuna. Mwasi apréféraki okwanya ya balabala, aki okwanya. Na ye akebebisa na libala. Alingi asala émission na Champs Élysées, akende chez lokolo congolaise, akende ata epa mama Wiba wana, afandi mpenza aomela sucré, omela ata lokola yo mwa omela mwa biloko ya makasi eza te po mitibera mikuwa, ozwi ata yogourt, ata Yoplait, obandi omela mpenza, ozosala émission nde bamarlene Kasar basalaka ndenge banani oyo aza awa, balora tendance banda osala, ozokoka te, ozokoka te. Bakoma olukela ressemblance ya États-Unis, oprometaki ye mwana, opesi ye mpe mwana, mwana mpe ozopesa te ti lelo Bafuni. Ah donc ah mpe bazali mwana te. Ah, bozwa balingaki nde centimètre atiela bango mwana, esimbi te. Bakende ye bande na bango kocoucher te. Sikoyo balingaki sikoyo dendo mpe sikoyo mwana mpe te, mpo dendo ku moto apesa ye mokanda, apesa ye mwana te. Dendo impuissant ko, oh, bango bazokutana makambo na bango, dendo impuissant somo. Sikoyo nani apesa bango mwana? Bango baza motu moko ya beti atie zemi, babeleli ya biso, ya biso, nzoka na eloko na bango te. Sosa mobali ebembe na wana papouche. Voilà, donc tozalaki mingi mingi elobema biso awa, tondo olobela kaka parce que c'est de trop aya kofingaka neti nga personnellement na ngai naloba na mutu oyo azofinga baleader ke non po ntongo okende kosoigner mosusu makolo na yo Manique de John, parce que kuna kotengama ya kovimba. Tala zamba. Makolo, donc makolo na ye vraiment nayebi te, vraiment nayebi te, libata kutu bien et puis aza na bagoutte, makolo evimbaka ye, asoigner no bamaladi aza nango. Yabaki mikolo azokɔta baradio, aoloba ku mingi mpe azokɔta baradio, kasi tibera miku esilaka makila wana obanda osanza yango kaka punition ya yo, eza punition yo, kasi ya yo eza Nzambe akoka kosala normal neti babiso Manike te. So asalaki yo normal neti biso boye, yenge eza babi dada mondozi, dada mondozi babi ya na ngai, ya na ngai mama anto anti gigolo babi epa jasi tela mondo moko ezalaka kuna, alobi danger. Elizabeth Mayangi ya choisi matata l'ange céleste, tolingana mpo na mbongo te, yango tobwakanaka mpo naza nanga na tiombo te. Nga abwaka bato oyo nga nalinga bango na motema. Ya nanga Viviane Nzumba, Ya nanga Viviane Nzumba, ya nanga Gabi Wabelo, mpo nayebi ta na obenga allo petit na ngai batatu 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 kashala, babi kashala batatu oyo azala so na azotanga kombo na nga te, mikolo esa eloko te, wana kashala de moi, Ntango naotala petit na nga mignonne ya Fali, bapeti na ngai ya kano, 100% bandal joli mayala madame balobi Elodi Efefe, Elodi Efelove balobi puissante la na Hambourg wana, la puissante c'est Elodi Efelove, Efefe Love. Elodie et Fefe eh, balobi na Fefeles la love eh? Babi la puissante, babi la puissante Elodie et Fefe. Tala mwasi lokola Elodie et Fefe eh, ya ye okakole na nini, na mbongo, na karo, na nini, me mukades ah. Bon, Laura Chou. Oye na mukades, ozali oye mabolin oreye moto orenisa yango, opesa bato basala yango, meme bacri bato bacrela yango, badanse babina bina. Mais ce que oye na mukades mpo ya nini otalaki mukades ana oressemble? Série moko eza na Kinshasa ya Fatima Gul, mukades. Omona nde mukades asekasaka, mukades akataka eloko te. Mukades songisongi, alulaka mibala baninga, ata ndenge alula Kerine, mobali na ye te, mukades. Donc ya tellement natala récemment nga bi te ye fo komona ekoma mukades. Eh? Bandela na oya obeti. Eh, yaya, so ye abeti nga na obeta mama. Mwana moto ya liboma, mama na ye azalaka liboma, eh? Mwana ya moto ya liboma. Prends soin de ta maman, trouve-toi une maison, cherche à avoir un document, trouve-toi une maison pour prendre soin de ta maman, hein? Moi, j'ai le temps de t'insulter, moi je vais t'injurier. Si tu injuries, moi je t'injure. C'est comme ça avec moi, c'est comme ça. Ngai na ba ngai soki ofingi, nako ofingi moto na ofinga yo, mpo oza eloko te, oloko te. Karine, ozalaka eloko te, oya mokonzi te, komano mamboli, oza eloko te. Olumbaka monoko solo, oza na batache na nzoto, nzoto solo, makolo solo, asolo ya nzoto lokola likambo mosusu. Oza eloko te, obota mwana te. Ndeke sa mokumba mwana 1982, okoma ozalaka na 25 ans ti lelo. Voilà. Désolé, avant notre sujet na nga, tobeta lisolo vite fait ya oyo conférence de presse oyo tozomona le King azalaki wana. Lokola na mesha bona koloba te, eh? Tobeta lisolo ya conférence. Yo yambanga, toyamba star. Alors po toclore na yo. Wapi ye? Tauti conférence de presse ya Fally Ipupa. Ah, ça s'est bien passé, merci beaucoup, eh? Babilora shu yambaka na onga mpo bango bakoyambanga, bazwanga wapi? Ozwanga, oyambaka star, eh? Mpo nga na makambo te, est ce que okenda bipa na bango? Eh, tomoni kaka na conférence obandi kososososo biso nga. Bogarde baposition na bino, bososaka ken te, napekisai bino, eh? Alobaki keno ye aza danger ya PDG. PDG, solisaka bato na yo, eh, mama. Oyoki nde nalobi no na miso ya ken, kosolisaka ken te. Mokolo osolisaka ken, ogifle yo na oyeba monene na yo. Kosolisaka ken te, tolakisa bino ke toleki bino na gaz. Na olakisa, naleki yo na gaz, eh, tali nzanza oyo, fils sans aimé, mal aimé, mwasi ya C'était Manick de John. Donc, Manick de John abaki loro moko koloba te, abaki ayaki na trois de réponses parce que c'est des trop kofinga kofinga basi ba leader. Mampata wana tomonaka bango bazala na mbongo atonga bourgeoise na bango, botama vraiment na bourgeoisie. Papa na bango, donc tu toyoka banga kutu na yoka yango, na yoka lisolo wana même ma maman, c'est ma maman qui me dit ça que non, ma mampata na papa bango sacrament to bayoka toyoka. Et yo o s'attaquer na mampata, mais non, t'es malade. T'es malade, ma chère. Donc dès que tobena manike akende na kosoigner na makolo no oyo evimbre ebota mai pamba pamba, akende na kosoigner yango et après oya kofingaka bato mosusu. Osala mpe bavideo kaka na bandako, na kati ya bachambre, bacuisine. Manik da alobi tosala na bacuisine esopa yo. Un grand merci à tout le monde balandi biso na Fimbu na Fimbu News. En tout cas, nayebi ke bato baofinga, bofinga, bofinga kaka, parce que nga mpe fo naloba. Mais non, fo naloba, nalobaka te, mais fo naloba, parce que bamapata na baba oyo baba bafemme, baza bafemme modèle, femme modèle. Donc azalaka toujours na liloba Nzambe na monoko na ye. Donc aza, c'est une maman très gentille. Même biso toyoka basango na bango na bakitambo awa, bajubek baza témoin, bapesa biso basango. En tout cas, abonnez-vous massivement na Fimbu na Fimbu News. Toza na mpona tokóma na baabonné ebele ti badécembre. Nayebi ke bosabone, bosabone ebele ebele. Merci mpona bamessage na bino bisenga biso ke non, Laura Chou, Lucas, Manick de John, parce que Mukade ça finga trop. Manick de John a s'en charge na ye, Manick de John ye wana lobi et na beti société Ken pe na bel et bien King Ken pe ça ba ke bakende bazwile visa, bazwile visa mingi mingi okita na Paris mbala moko. Donc encore merci à Formule Suka Papi le roi Bilanga héros. Il a claque nyoka, merci na sima caméra, image kitoko. Babi mikolo suki na okenda bango kabwe. Formule Suka Papi le roi mingi mingi yo Bilanga héros, la carte illimitée. Merci mon boss, parce que bisinga bientôt déjà quand même na sepela zo na resepela. Encore merci à toi José Ndombe, Yabi HP Redo, Junior Mzuku prêtre. Na bien les boss à boss. Merci à tout le monde pour l'assistance et je vous retrouve prochainement avec Manika Kaka Polo Barakaka. Bisous, bye. Fimbu na Fimbu News, Ken Piana officiel. Bonjour, alors si vous voulez des bonnes infos sur Paris, ce qui se passe, tout ce qui est super, il faut suivre Fimbu na Fim. Top, très bien même. Vous avez des soirées privées, des soirées VIP, des anniversaires, vous avez des concerts à filmer, bouquets, cérémonies. Contactez Fimbu na Fimbu News avec Ken Piana, ils sont là. Avec Ken Piana. Tobetana kaka makofi. Il faut suivre Fimbu na Fim. Tolobi tour oyo na Fimbu na Fimbu, biso na bino, biso na bino, tokobetana kaka makofi, tobetana kaka makofi yango. Ken Piana, Fimbu na Fimbu News, Ken Piana officiel.